Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Eh, Mati Kasongo. Kasongo Mati. Mati Kasongo. Bon. Eh, garçon, lève-toi vite. Abonne-toi chez Mati Kasongo TV. Parle-en à ta copine aussi. Vite, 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 vite chez Mati Kasongo TV, chaîne ya Nguya, Nguya, Nguya. Mati Kasongo TV. Exceptionnel, l'homme qu'on appelle Mati Kasongo, Matkas, de longue date. Quand même, tu sais. Hein? Aïe. Bakoyanga noa eta bato aketo oyo bajaloux eh, Mati Kasongo wana bato aketo ebele eh. Ya des gens oyo balingaki te ozonga prière na bango Mati Kasongo akufa. Bato aketo bajaloux babi actualité ya solo, makambo ya solo ezongi en direct de Mati Kasongo is good eh? Bakoyanga noa ye bajaloux. Mati Kasongo zongisa elengi na internet. Mbote na bandeko nyonso bozotala biso partout vous êtes dans le monde entier. Bandeko, triste nouvelle oyo ekomeli biso awa, sango ya mawa nde tolobaki. Papa Joski Kiambukuta atikaki biso depuis hier. Lelo mpo aujourd'hui on était là na émission na biso na prophète de la nation Denis Lessi oyo fallait tosala na émission. Le temps toni tobandaka boye, son grand frère bayokopesa esango, son grand frère akufi, Charles Lessi. Charles Lessi nous a quitté, totika biso kaka lelo. Azalaki na coma, azalaki akotaki coma moko artificiel, mais Nzambe a préféré na kozwa molimo na ye, apréféré na kobomba ye, azonga na kimia mpona mosala oyo nyonso ye asalaki ya kosepelisa bandeko to kopambola mpe kolamusa bato mosusu, kozongisa bango na nzela ya Nzambe. Mais sans plus tarder, toza awa na kati ya lopango ya prophète de la nation Denis Lessi. Toyoka ye mwa moke, malgré aza kosurmonter yango. Toyoke mwa moke mpo émission na biso tokozonga nango lobi na 11h. Natacha Paradis officiel, toza lobi na émission awa, mais toyoka ye et puis on se retrouve juste après. Totala mpe ndenge pasteur abanda koteya, nde mpe abanda kosala bamiracle. Que Dieu oyo apesaka mpe azwaka abatela ye place azali na kimia. Restez branchés, on se retrouve juste après. Ok, merci. Nde na toyebisa bino na annonce na biso que triste nouvelle oyo ekomeli biso. On était là chez le prophète de la nation oyo bozomona kotelema penepene na ngai. Tozalaki préparé mpona émission, mais eloko ya pasi mpe ya mawa oyo ekweleli ye na kati ya ndako lelo, aperdre moko ya famille na ye. Prophète. Oui, papa. Mes condoléances, sincères condoléances. Bon, on a perdre grand frère aîné oyo alakisa biso Nzambe, Charles Elesi. Moto to ayebi ye, mokolo église Sur les pas de Jésus. Voilà. Donc awuti kozwa, akɔta ye coma depuis lobi. Azali na fièvre makasi, akɔta ye coma et puis bakotisaki ye coma artificiel, mais azongi te. Donc awuti kokufa. Bayebisaki nga, mais nasali quand même émission, na kocontinue mpe kosala lobi. Mais vraiment, bandeko nyonso oyo baza na biso, tokwei vraiment likambo monene. Naza un homme de Dieu, je fais d'abord ce que Dieu m'a demandé de faire, le reste je vais pleurer après. Ok, totuna te place bakolela parce que koyeka sikoyo, mais eloko mo etike nga, ozalaki en plein boulot, bapesi yo sango mo, mais onde ozwi moto obalusi botyango na côté, osilisi oyo banda osala, osurmonte ndeni? C'est la grandeur. Un grand ne pleure pas. Voilà. Un grand affronte la réalité en face. Mokonzi alelaka na kati, na miso ya bato te. Moi, je dois être fort po te na encourager bana na ye, na encourager bato nyonso oyo baza na famille. Boyoki grand frère na nga Roger akwei, oyo aza liboso na nga, apiqué crise ya makasi, auti kokweya. C'est-à-dire que biso famille, bato bakufaka te. Donc nde toza boye, eza deuxième matanga depuis papa abota biso. Donc c'est un père pour nous. Tobotami 4 mibali, donc nde yake totikaki 3. Donc Roger atikali yaya ngai, après leki alandanga. Donc voilà. Merci beaucoup, courage. Mais je pense que bato programme ya matanga dans les jours qui viennent. Lokola akufi na Paris, donc akoma de installé kuna. Na senge na bana na biso, bandeko nyonso ya famille bazala makasi. Eza épreuve ye. Bon, via aponaki akende ovanda ne na Poto. Bon, na babiloko oyo ya bango ye oyo bacorona banini, voilà. Donc mwana autaki classe, acontaminé mama, mama acontaminé papa, papa ake comme ye azalaki na mwa ba contentieux mosusu na nzoto. Bon, esali ke Nzambe arécupéré âme na ye na 60 ans, 67 ans je crois. Et puis c'est bon. Et puis c'est bon. Atiki bana combien? Atiki ba 10 ans, 10 ans, 11. Bango nyonso bana Poto. Bango nyonso bana Poto oko. Londres et tout ça. Nayebisi bango bazala makasi, on continue le chemin et puis Dieu est avec nous. Okay. Un mot sur na bandimi sur le pas de Jésus. Et sur le pas de Jésus. Sur le pas de Jésus. Sur le pas de Jésus. Arche de Noé, Man caché, la révélation à Roger Lessi, biso nyonso. Tout père de papa, tout les laïcs, avec bonheur nyonso. Et puis pasteur Charles était un pasteur de tout le monde. Parce que Kafuta na kanisi lelo matanga eza makasi, bato wana nyonso. Et kozala vraiment un grand deuil parce que aza leader. Oyo asunga mpe baleader ebele, bapasteur Kakenza, bato wana, bakutino Fernando, bato wana. C'est un grand deuil international. Donc bato nyonso bana monde entier na kanisi kozala vraiment deuil oyo bakolele parce que un homme sérieux, un homme qui craint Dieu, un homme posé. Ah. Merci beaucoup na ozota mingi te po bandeko mpe baza. Moi je pense que nasilisi na ngai moi message ya bawario mpe mpo baolele wana kozanga te. Oui, toperdre papa au fait yaya na nga, mais c'est mon père. Donc moto alakisanga Nzambe ye wana. Nayebi ke naza choqué eloko oyo oloba ye wana. Donc ntina uta ye na ndako, bayebisi nga nakata bémission abi te, je vais continuer pour kopesa quand même bandeko programme ya bien. Bamosusu na kati neti yo tosala lobi mpo epermettre nga lelo na souffle, nakóma na famille et puis totala ndenge nini ekolekana. Mais en tout cas courage na bao bakozala na biso et je sais que Congo mobimba, monde entier baolela pasteur Charles. C'est un homme qui mérite mieux. Merci pasteur, to soutenir yo déjà nde ekuti biso awa, tokozala na yo ti mokolo bao kokunda. Nzambe asimba vraiment, ozala makasi vraiment, parce que pilier ekwei mais bamakambo mosusu etikali. Merci. Merci beaucoup. Nous, on continue. Je pense que tout le monde a écouté le prophète de la nation Denis Lessi. En tout cas, j'ai aimé na force et puis nga moko lisusu et conforté encore de plus. Bakopesa sango mombo soza makasi te, tu peux aussi tomber, tu peux aussi te laisser faire, mais namoni ma éthique na ye vraiment aza très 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 fort. Natacha Paradis officiel na sûr que bomoni bino nyonso, bato tout batali biso, bomoni oyo toleli papa na biso Charles, Charles Lesi, ye nde atiki biso. Mais courage na pasta. Donc toza déjà, sala mwa balance, balancement ya caméra boye bato bamona nde toza no même moral, non? Ok, merci beaucoup. Nakobwaka motu te mpo eza matanga, mais tokutani lobi na 11 heures na pasteur Denis Lessi, le pasteur de Warion, le prophète de la nation. Aïe, bye.